Capage TV. Capage TV. Na moto naza na makambo na nga bazoboya ngai, na moto naza na biloko na nga bazoboya ngai, na moto aza na kimbamba na nga bazoboya ngai ye, olela minere, na moto aza na bashoza na nga bazoboya ngai ye. Bafandi yoka na mopao kaka boko isa. Kende epai ya nganga, Nzambe asambelela yo. Alongola yo likanisi etindaka yo boyaka nga toujours isa japa. Donc wana eza baœuvre. Jeune, moko. Voilà. Nzambe apesanga. Voilà. Na mokili soki ozangi, balobi okelela ye. Mais ki amitié vraiment, ndenge nayebeli, soki tokutani, toyambanaka bien. En tout cas mpona pour le moment, soki tokutani na bamasta tout, toyambanaka toujours bien. Mais esalamaka après séparation, okutana wana, yebaka te. Voilà, monaka oyoki oyo balobaki yo kutu boye, yo kutu boye, mais na boye toyambanaka biso bien, y a pas de problème. Nzembo na nga "Moprêtre Elendila" ebima meilleure chanson ya Hit Parade Kilimanjaro 2001. Tika kolukaluka vi na mbango ntango soki Hit Parade Kilimanjaro Afrique numéro 1, tokenda na mopao, azwi trophée, apesi ngai. Ezalaki so tozalaki, tokoli na trop luxe. Ah, chez nous, c'est du luxe quoi. Mais c'est la vérité, nakosa yo te. Franchement par là, nakobomba bango te, orchestre moko te Kisasa. Na kombo Nzambe alola, Latino, c'est du luxe. Nakolata, nakobina na bapublic oyo bayaka kotala musique na biso, luxe. Alors jour vie akoya, akoyoka nzembo ya moko na moko, afandi na ye, ayoka. Abi te, change nzembo. Soki abika bongo, alobaka deux trois fois te. Tika boye. Kofi, soki abi nzembo yango te, yango te. Ata olingo expliquer ke vieux nako. Tikaka bongo, nzembo eza bien te, change nzembo. Nayebi te, putain de merde. Donc nzembo bien te, bo nayebi te banzembo, ozoka banzembo te, ozoka te basentiment. Soki aye, andimi nzembo na yo, azwi nzembo na yo. Vi aboyi nzembo na nga libala, président, nzembo eza bien te. Donc place oyo ye alobake nzembo eza bien te, ngai naloba na ye ke nzembo eza bien te. Taka kobanga Kofi po motu moko te aza kofungola mpitu mpia na ye. Tika boye. Sia. D'abord omoloba ndako bokomi libanda. Voilà, bota ngai naloba te, motu moko te aza kofeti na mbanga neti ava Kofi. Biso tu na mabele, bamisie mosusu basola na patron na bango te, bakutanaka te, basenga bango mbongo te. Biso osenga Kofi mbongo na bilamba, bilamba ala, tosenga bilamba na ye. Si si. Bilamba na baketi na ye bapesaka biso, na bachapeau na akabeli biso. Donc aza tellement bien, naza mpe na bamabe na ye. Nde motu nyonso. Mabe ya vie aosala 50 bien, soki andiliki mabe moko. Et puis ntango akomaki du jour asuka nabi prese, en tout cas oza papa na ngai na testo, je vais aller faire ma vie ailleurs, nalimeka na kodébie nga moko carrière en solo. Arépondre nga mpo na nini problème nga bi te, prese, problème eza te. Ok, na mesala na ngai esala nga mpasi. Après quelques minutes, nakomeli ye: prese, souhaite-moi juste un mot d'amour. Abi nanga bonne chance. Nakenda ti lelo yango likambo to abenga nga, nakendeki même si koswana kobongisa me père na biso. Ata tokiti, tomati, Nzambe adirige vie na biso derrière ye. Lelo oyo nakosala anniversaire ya ngai ou ya mwana ngai mpo bengisa misie moko, c'est-à-dire ozomituna kutu nabengisa ya logique, baya te à part saisai saisai na papa Makaya na Bidibidi, me baya te. Nabaki mbadi nakoka makambo tabenga su te, nazala kwa na nga. Tu vois, musique congolaise toza tellement fort, mais tomiyebaka te. Tamie kutu ke soki aleki kopesa mbote te, soki abengi koyamba ye te, 12. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment. Mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse, le Double Mix à Lyon. Raoul Itono. eza lokola niongo abangi matiti okobanga ofunda na leta noki bakanga yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Boutique Mam, boutique Mam, boutique Mam, boutique Mam na Kitambo. Bomoni nga deya na pembeni wana na opona pona deja bilamba bana na opona pona ya rentrée scolaire. Bato nyonso balingaka kolata ba ketch bien ya kombo partout oyo ozali. Yeba ke boutique eza moko, boutique Mama Grace eza kaka moko na avenue Kasavubu wana ozosala lokola ozokende Kitambo magasin. En tout cas bomoni nga moni na okota na opona pona. Donc mama tozosala contrôle technique entre mama na bana. Mama olataka bien, est-ce que mwana no alataka bien? Adresse eza kaka moko, rentrée scolaire ba mama bana mitu pasi, mitu pasi esili po mama ani aye na boutique Mam, nyonso ezali ba mariage religieux, coutumier, surtout nde mikolo babi rentrée scolaire nde tobeta se te. Boutique ya moko, boutique Mam, bomoi nde naolakisa bilamba, bomoi nde naomona bakeke, bomoi nde naolakisa bilamba bana, nyonso eza na boutique Mam anana vers Kitambo magasin, station MLK. So okomi wana, omati, oloki kaka arrêt Kwado, omoni so arrêt Kwado, otali kaka, omoni boutique Mama non loin kaka ya Kitambo magasin. Vraiment, so oti Kitambo magasin, ozokita vers station ML, pembeni wana kaka omona yango. En tout cas, bao nyonso balingaka kolata, bao nyonso oyo nyonso ayebi kaka mama alingi mwana aza propre, boutique Mama. Oyo nyonso aza parent alingi mwana na ye aza na banorme, ye moko mpe parent, nyonso eza kuna. En tout cas, nasir tozo illustrer bino, bozomona bao nyonso balingaka nga. So olobi kaka mama ani na ye na compte ya Capage TV, na ye na compte ya site ya Capage, en tout cas réduction totale. Bana babandi classe, mama oza aire yango décembre mpe aire yango, nyonso eza na boutique Mama. Bagros bisous, biso tolata kuna, biso tozala kuna, réduction, biloko nyonso ya kombo ya solo. Boutique kaka moko, boutique kaka moko, biloko tolinga nde sikoyo ya mama. Bienvenue dans Capage Télévision. En tout cas, pour moi, c'est un plaisir parce que je suis avec mon invité. Il sera spécial pour moi et pour vous. Il s'agit de Gibson Boutukondolo. Ah, Kala, okipi un peu trop, hein, nakangi yo lelo, hein. Bibilia. Non, nakimi te, mais juste kaka baemploi du temps. Omoni nga soki naza na compte. D'abord bonjour. Ouais, bonjour mpe na bango baolanda biso. Mbote na bandeko trop. Ye aza kapashul, donc ya kati, donc Kala. Kala mpenza quoi, donc oyo aza mwana moke, ata mwana moko te. Somo. Ba 19 ans. Donc motu na nga aza ntama quoi. Ya kala. Non, c'est la vie. Mambo eyaka, makambo elekaka, donc continuer vie. Naza na ngai, naza kotravailler. Eya sikoyo na moment oyo naza déterminé ndenge olobiki kala. Vraiment, ata tokóma na suka wana, amona na bikamwa. C'est ça, mais bikamwa. Gibson, oza na nzembo moko otiela biso sur le marché, malgré ke ewumeli mwa mokie. Mais namoni sikoyo aire moko oya kopesi biso elengi yango, mais aire moko ondire okokaka nosu mabele yango akini te, okendaka ezala dio ya nini, business bamise trop bango na business. Même pas, omoni Kapage, eza bamakambo mosusu na vie balobaka, mosusu balobaka te. Faut ozalaka na bachose caché kati na yo moko, ozomibomba, mpo soki omibombi te, omibimisi na poisa na mwa lokumu oza nango esili mpe okomi nili. Donc voilà, donc du coup komitikala bongo pendant 7 ans sans album, nakumisi Nzambe kotala Matadi nde bozomona wana sikoyo. Ouais. Jo illustrele biso déjà élément Matadi. Ouais. Kotala Matadi nde baomona, nayebisi bango clairement, pendant 7 ans ekomona bino bongo, nasenga bango merci, donc décevoir bango soutien. Donc du coup ezalaki facilité. Omoni ndenge oza bongo, yo omiyebi, omiyebi. Donc c'est-à-dire soki olati, soki obongi te, soki omiyebi te, kobongi te, seke oza pamba. Donc avant bima, bato basepela na yo, yo moko nano miyeba ke nde naza, bato bayeba kokweya, comprendre na bacritère tout, bato bakokweya. Faut moko miyeba. Donc il faut mo osala likambo otalika ete yango te taki nga Gibson nde na miyebi te, achange so bilamba. Donc yango moni ezwaki nga temps, mais cette fois-ci, je vous assure, nazoba bango sincèrement, eza makambo mosusu. Ah, voilà. Gibson, merci parce que Nathalie peut émission, non, tu as beaucoup compati pour la vie Rambo et puis maman Amina. Soit il peut entendre tala, attends tout en té, Ah, merci. Tala, oui. Ah, merci beaucoup. Tala, on a émission nyonso, tu parles bien et puis au bomana barando. Est-ce que le lot Tokyo le bac place pena ya amitié ezara kala wana nde bozala ba Quartier Latin na moni otangi ndeko na biso aza déjà awa? Jordan Koussa. Jordan Koussa. Est-ce que amitié oyo ezara lobi lelo toko retrouver en lisusu? Bon ben écoute, Il y a des amis et amis. Ouais. Eza na camarade na camarade. Donc vraiment, ngai na bango clairement, sincèrement. En tout cas, nayebi te. Nayebi ke yo ozalaki ami na ngai mais okenda obala. Ye azalaki ami na ngai akenda abala. Ouais. Mais togarda ba bonne relation. Soki tokutani tokosepela mpo tozokanisa ba souvenir oyo elekaka kala. Moi c'est ça. Mais le reste oyeba te. Moto mosusu okomona boswana te, afungoli page, afonde makambo na ye. Ntango akoyebisa yango bato ezwi pas ampleur, bakomi koconsidere yo dans likambo oyebi na motu na makolo te. Mais yo omonaki ke wana ndeko, wana frère, wana sœur, wana cousin, voilà. Donc mais ki amitié vraiment ndenge nayebeli, soki tokutani toyambanaka bien. En tout cas mpona pour le moment, soki tokutani na bamasta tout, toyambanaka toujours bien. Mais oyo esalamaka après séparation, okutana wana nayebaka te. Voilà, monaka oyoki oyo balobaki yo kutu boye, yo kutu boye, mais na boye toyambanaka biso bien, y a pas de problème. Na kala musique, parce que lelo tosala no analyse, hein, nazwi yo invité, mais quand même tosala mpe analyse parce que moi profondeur ya makanisi ezalaka na kala ba bien matériel ezalaki nango kolobama, mais lokwa ya lelo te. Ntango okoti, omoni nango mpe so ba bravo ke bato mpena bapeya bacar, bato mpena bandako kutu, mpo lelo nde biso nyonso tokóma so mwa mabele na nga. Ah ouais. Eh, mais na kala mpenza komona bato jeune, voilà. Bapesanga voilà. Na mokili, soki ozangi balobi okelela ye. Otimbelaka yango déjà kala, mais lelo tokokoma musique eza su na place nango te, ekomi plus babien matériel. Gibson, okoloba nini na ndenge omona jugement ya musique lelo? Déjà tochange catégorie ya musique na vente. Vente ezala su baseli ya su te, cassette elimo, tokoma koteka na baplateforme, donc na réseaux sociaux. Donc lelo mutu, quelque part le malheur est bon, okotia disque siko na marché, omona kaka dans 20 minutes bakosomba mpe na 10 000 personnes, basombi 1 euro, 1 euro, 1 euro, centime, centime. Pour moi vraiment, mpona système wana eza trop bien, juste kaka ozala koni ou oza koni te, mais ta quelqu'un oyo aproduire yo, atie mpenza pate ya bino, je vais faire l'artiste pour que valoriser yo, c'est tout. Système eza nango bien, mais quelque part omoni ke côté baconcert mpe bafaillite ekomi makasi, faillite ekomi makasi. Bien sûr ke bato bakomi ebele, mais côté baconcert ekoma mingimingi bainvitation, moni surtout na Kisasa oyo, mpo motu mpenza asukola aya concert, atie parfum nde namoni na Matadi bongo, nabaki Nzambe vraiment. Yango yo okendeli no bakota Matadi, opréféré na okote kuna oyo bayamboko anytime, ntango midi pokwa. Ngai soki nauti Matadi, concert nauti, babengisi nga te, namibeti nga moko. Ndeni? Namipikwami na bainstrument na nga na bamusicien na nga, place nabeti nga moko na futi, esika ya misala alalaki nga moko na futi. Donc nga moko producteur, nga moko sponsor, moto abengisi nga te. Siko mpo ani bongo? Parce que olingi musique ekoya te, olingi mpona ngai promotion te na yo. Te, kochange kutu ninga te, mpo tobebana ezalaka nde oza bongo koningana te. Yo moto oyebi nango oponi ka Matadi. Yo moto oyebisi ngai, nga te moto naponi yango. Namonaki ke natikaki temps ebele, presque depuis 2000 2013. Owumeli. Nakenda Matadi 2013, asalaka accident oyo babenti babalukaki na bisu wana. Depuis 2013 nabetaki na Kolwezi, olobeli yango te. Nabetaki na Lubumbashi, olobeli te. Nabeti na Zambie, olobeli te. Touti kozwa trophée moko awa, bameilleur rumba oyo esalaki 10 ans passé, barumba ebetaki makasi, ozali kuna, ngai na bakoleke ebele na bamasa mosusu ya Braza na bamewe, olobeli yango, nazwaki yango. Ouais, baimage yo mo obomba, obomba. Aza baimage aleka na batv, bomba pwani naotindela yo. En fait nazala mpenza trop pas komilakisa ke, mais na miziki fo olobaka mpo bato bayeba. Nde nayebisaka bato ke nzembo na ngai Moprêtre Elendila ebima meilleure chanson na Hit Parade Kilimanjaro 2001. Tika kolukaluka vi na mbango ntango soki Hit Parade Kilimanjaro Afrique numéro 1, tokenda na mopao, azwi trophée, apesi ngai, nasepeli, tozongi. Voilà, donc du coup Olobi na nga mingi mingi Matadi. Ngai nanu mutu abetisaka na Matadi te. Papa abotanga na Sama Bele na Kitambo. Encore une fois, papa abotanga na Sama Bele na Kitambo. Nanu mutu abetisaka na Matadi te ke producteur moko aye matadien na ye produit moko na Matadi. Gouverneur moko na Matadi. Nanu te babengisa ba musiciens tout omonaka boyebi. Mais ngai mona Matadi nanu mutu abetisaka na Matadi te. Tour on est vraiment franchement na s'attendaki te. En tout cas, tant nabandaki makambo na nde nakendeki na ba musiciens nga moko mais tant nakomi en tout cas bandeko bamona nga bayede ngai. Ah, mpo anika boye tokosalaka boye te quand même star ya monene alonga biso soni na Congo central atotikalaka na ye zwa mwa boye. Ah, nasutuki. Bon, ngai nakopesa yo bis Miller Lutelo, grand frère propre honorable Miller Lutelo. Bon, le futa ata 400, futa kaka 200. Enfin, monsieur kuma nsima kende. Merci ya trop. Grand frère na ngai Eugène Bandumba, merci ya trop. Gino Poba, merci ya trop. Na concert oyo. Na concert en tout cas batienga ma poids quoi ok. Ba monsieur basepela mais komona bato ndenge bayaki nasepelaki mingi mais nga nanu babetisanga na Matadi te ke yoka Matadi ta mosusu motu moko boye apo oza mwana bango baofavorize yo te nga nanu te. Nakendaka kaka tant artiste nyonso namibeti mpo bandeko na nga epa na ngai et voilà. Lelo tomona écriture ya neti nzembo olobi wana suka suka na eza mapamboli toza na nature mapamboli ekwela kwela biso esa biso bien. Lelo écriture ya Biblia bato nyonso bayebi na bango Gibson azalaki na quartier latin mais nzembo wana inspiration nango euta wapi? En fait eza eza nango idée soki osolaka boye banda kala bien so omona koti baotunanga makambo eza na ntina te fo bobo ozalaka bino bato bobo ozalaka ebele mais monsieur mosusu baotuna makambo ezanga ntina. Est ce que obala, est ce que mama obala eza na kati ya musique, est ce que oza na bana, est ce que voilà. Donc voilà, bref, Biblia ezali, c'est à dire nafungolaka mpenza Bible. Nafungolaka mpenza Bible mais nafungolaki Bible te. Donc fungoli Bible na Voilà, t'as compris. C'est à dire nafungolaka kibomoto ya moto kati na moto. Donc mutu aza kaka mutu. Ntango alobaki na mutu ke lelo yo dévalorise nga, ezalaki makambo ekwelaki ngai te, eza sujet elaki ngai na développé. Histoire mpe ya mutu te, ya yo moko nde kaka. Non, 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 non. Non, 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 problème te. Donc ntango sujet eyeli ngai, nabandi kodéveloppe. Lelo oyo odévalorise ngai, na koloba lisusu nini? Kokisi ngai na bambanda, na bacamarade, na barelation okuta eza na niveau na nga te. Tu vois, na kati ya kodévaloriser mutu ekomi ke bon, problème eza yango te. Kuna epai okei, bonne continuité d'amour, mais sois prudente mpo mutu oyo boyebani na ye, bolobanaka te, bokangana kutu bakanda, bobenganaka te, mais yango na nzela croisement ekoza ekutani, dongoli ya dongoli yo, mais bomonani quand même, ça fait du bien parce qu'il a envie. Bayebi so kake akufi. C'est ça. Kosa boye te, comprendre nakolinga te nayoka yo na nsango ya mabe mpo nasu na nguya te kobongola malamu ekoma mabe to nayoka na boloko asa nini ko oyo atutaki motu na motuka. Est ce que yo kolongola likambo leta motu bakangi ye na boloko? Tu vois, donc ezalaki sujet omoni. Après na soki nalobaki nini, Biblia na maboko, kende epai ya nganga Nzambe asambela yo, alongola yo likanisi oyo etindaka yo oboyaka toujours. Donc du coup mutu fo ozalaka na conscience ya kozonga kaka koyebaka ke non, na kosala motu mabe eza na motu te. Bible eza la parole, donc c'est pas que ofungolaka Bible nde obandi koteya. La prédication, c'est pas dire que faut fungola Bible. Oko prêcher mutu sans Bible, mutu abongwani. Si, si. Tu vois ce que je veux dire? Nakendeki juste kaka ke natalisa mutu. Donc mbwa akomeli ngai mbwa. Na ntango ya kala, Gibson, na kati oyo te, ezalaka wana na break, ezalaka ndenge nini? Moto aye na nzembo na ye na latino, vieux Rambo bodécortique yango ke vieux nzembo eza boye boye boye, ye mpe aye na baidée na ye to ndenge nini? Nakokosa yo te. Ezalaka orchestre moko, on dirait école. Ange la joie moko azalaki na biso. Ange moko azalaka, c'est-à-dire soki président alobi ke mopa alobi ke bon. Yo kotia nzembo, yo kotia nzembo, yo kotia nzembo. Ezalaka na public to na Te, na non, public te. Na te, na coulisse neti na barépétition. Ah, ouais, ezalaki, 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 tokoli na trop luxe. Ah, chez nous, c'est du luxe, quoi. Mais c'est la vérité. Nakosa yo te. Franchement parlant, nakobomba bango te, orchestre moko te Kinshasa. Na kombo Nzambe alola. Latino, c'est du luxe. Nakolata, nakobina na bapublic oyo bayaka kotala musique na biso. Luxe. Ezalaki bongo, tokolo, totikala yango bongo ti lelo. Nde omoni nga aza de Latino luxe. C'est-à-dire, voilà. Soki aye alobi yo kotia nzembo, kotia nzembo, obandi kotravaille nzembo, oluku guitariste moko ya orchestre odécortiquer ou clavériste, botravaille moko na moko. Après babandi sikoyo batravaux d'ensemble na bamusicien nyonso, na bachanteur nyonso. Alors jour vie akoya, akoyoka nzembo ya moko na moko, afandi na ye, ayoka. Abi te, change nzembo. Soki abika bongo, alobaka deux trois fois te. Tika boye. Kofi soki abi nzembo yango te, yango te. Ata olingo expliquer ke vieux na ko Nzembo eza bien te, change nzembo. Nayebi te, putain de merde. Donc nzembo bien te, nayebi te banzembo, ozoka banzembo te, ozoka te basentiment, ochange nzembo. Mais na série na biso omona totia banzembo. Ok, eza na nzembo moko mopa ayebisa ngai: "Ah, oyo yango te ko, tika noko nyokolo ngai mpona si nalinga yo na libala." Oyo suka na chat. Vie alingi nzembo, yoka makambo ndenge Nzambe asala makambo na ye. Yango wana fo kozala sûr na yo, ndenge pasteur moko alobaki awa. Pasteur John. Donc fo kozala, donc nga ndenge namizalaka sûr na nga, ndenge namilinga, donc nalingaka rati te. Soki aye, andimi nzembo na yo, azwi nzembo na yo. Vie aboyi nzembo na nga libala, président, nzembo eza bien te. Donc place oyo ye alobake nzembo eza bien te, nga naloba na ye ke nzembo eza bien te. Taka kobanga Kofi po motu moko taza kofungola mpitu mpia na ye. Tika boye. Sia. D'abord omoloba ndako bokomi libanda. Voilà, bota ngai naloba te, motu moko te aza kofeti na mbanga neti ava Kofi, biso tout na mabele. C'est ce que je veux dire. Donc, ah, mais sikoyo, mais il azalaki méchant te, hein. Il n'est pas méchant, ndenge tozala bien. Ok, formation ka école, hein. Ndenge nayokaka, bamusicien mosusu basolola na patron na bango te, bakutanaka te, basenga bango mbongo te. Biso osenga Kofi mbongo na bilamba, bilamba ala, tosenga bilamba na ye. Si si. Bilamba na baketi na ye bapesaka biso, na bachapeau na akabeli biso. Donc aza tellement bien, naza mpe na bamabe na ye. Nde motu nyonso azala. Mabe ya vie aosala 50 bien, soki andiliki mabe moko. Motu na ye wana ofilme, donc ayebi bien. Non, abomi mabe nyonso asali, mana moto ekufi mpo mabe eleka tala. Mais babi mpe ke mabe mosusu elongola bolamu ebele. Mabe, ah oui, mais mabe mosusu. Awa moko tu elali. Alors ti alingi nzembo te, excuse nga, pardon, corona eteyima normal liga. Ti alingi nzembo te, on a commencé à travailler, travailler, travailler. Yo tika nzembo, ngabi prese eza bien. Oyebi, ntango tokomi studio, totravaille, a Nzambe alingaka ngai ye oko papa to décevoir ata mokolo moko te. Aloba yango, décevoir yo te, ata poil ya niawu na oti osimba te. Ah, oyebi ke prese bachange maloba. Ah, Gibson devant tout le monde, ah, nzembo na kitoko. Okendela yango mpe ata bana bakongo te. Epai te, mama, nakendaka epai te. Po biloko wana mpe ezala makasi, onista voyage mwa père moko bo alamba yango. Même pas kapasi, nazwa batitre nyonso ya bandoki. Nga Gibson, batitre tu ya bandoki nazwa yango, nayebi taki ndoki ata poil ya niau, même esala soso na simba te. Oloba na se pa quadra na olingo makasi. Non, omoni, omoni bato mingi bayeba te nga aza mokongo, comprendre. Ntango tokota classe na Matadi, école primaire, toyekolaki kikongo ya l'état. Donc ezalaki, je sais pas so ezalaka su lelo, na lingala ezalaki, tobenga oni na classe banini, baprogramme, c'est quoi? Conducteur. Non, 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 c'est quoi le programme de l'école là? Comment on dit ça lelo? Français lobi mardi, anglais, tout ça. Horaire. Oh, bah, horaire. Ezalaki cours, voilà, ezalaki cours moko eza kopesama na classe tous les jours, kikongo ya l'état. Sikoyo après ça va koteya comportement. ya ya langue kikongo. Okay. Nazoyebisa bino soki okende pa ya patron soki okomi na 3 mètres avant ye bazalaka na position boye après okende na mopanzi osengi ye mpo oloba na kikongo mpe baexplike yo mm. mais kinois soki azoya pa kofi prese comprendre azoya na kikinoiserie mm. ye moko ayembaki yango Ça c'est ça c'est la kinoiserie oh. Ah nga sikoyo nakendaki Congo. Mpo na moni aza na ba camarade na ye. Euh. Faut qu'on valoriser président devant bato na ye amona ke oui nga nde mokonzi na bango. Mm. Mona te mosika na bible prese s'il vous plaît. Ah nge yimbila yaka nake mopanzi. Mama sai bazo conserver nga mm. baotala. Nake papa to nantolete. Ona bolete. Ah. Akotisi boko na poche ntango abenda boka dollar mm. atatata eloko te azongisi na poche mm. akoti na poche na poche oyo abendi bo baero mm, ah, motema azongisi akoti na poche ntango akobenda boye babonga ngambo france c'est fort yango te azongisi ntango akoti na poche oyo abendi bo bafranc oh, ozaka na mwa 10 dollar oyo eh, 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 comprend na presse ope ba execter na bakwanga ta obabakisa mwa comprendre mm. donc eza façon mm. ya kosolola mango baningi bayebisi ah petit ya respect mm. abi ah petit ah petit nayebi te quoi omoni okalingela ye nga soki to voyager nga na rata voyage te naya mpe retard na voyage te ni na aéroport ni na gare ni na ba gare routière donc ça dit toujours présent nga nanga chef d'orchestre te omona babillet mm, ya musicien na boko nanga il faut bakanga biso na Lyon mm. yoka bakanga biso tokota cachet na Lyon kuna bakanga biso na Lyon pas billet na maboko nanga mais nga tanga chef d'orchestre te tellement ponctualité ah Gibson mm. yo moto okomaka avant zwa ah. ya musicien ah Gibson yo zwa zwa mbongo ya musicien omoni ndenge yango mm. des fois vie aza na masolo na ye cope ne moko ah oza wapi yo na pale kende place moko bozwelanga makambo moko boye salanga bona bo c'est-à-dire luzitu yango wana c'est-à-dire aza kolinga nga kaka te mpo ke musicien na ye mais quelque part nalaki bosseur mhm. on ata chanteur naza danseur na compositeur mpe aza exemplaire alors bacritère nyonso wana nde esalaki alinga nga et c'est pourquoi omonaki jour ya suka avant kokende na ngai nabaki nzambe na obaki na koto décevoir na vie te nakoloba nabaki na boye te na telefone mm. na boye te na telefone na biprese epuis moto atikalaki su te atikalaki na poto asengaki ye permission mpo natikala na poto otali émission asalaki na Diego Musique alobaki tala ministère na nga Gibson exemplaire asengi ngai atika na poto mpo na administratif ne batutu batala yango et puis ntango akomaki du jour asuka na mi prese en tout cas oza papa na ngai na testo je vais aller faire ma vie ailleurs nalingaka na kodebie ngai moko carrière en solo mhm. arépondre ngai mpo na nini problème ngai bite presse problème eza te ok na mesala na ngai esalaki nga mpasi mm. après quelques, quelques minutes nakomeli ye presse souhaite-moi juste un mot d'amour abi nanga bonne chance okay. nakenda ti lelo yango likambo to abenga nga nakendeki même si koswana kobongisa me père na biso mm. ata tokiti tomati nzambe adirigea vie na biso derrière ye okay. tu vois ce que je veux dire donc voilà quoi mm -hmm. période mpe nakota no kaka na mwa euh, actualité moko ya musique parce que mpo soda ya quartier latin oui. euh, période eh, likambo ya wenge na quartier latin pourquoi esanganaka eza mpo bobetaka bango mpe trop la mosusu na baserie wana ke latino moko boye kofi aye na basoda na ye banostalgie wana etikala mpo ti sikoyo eza kaka tiraillement kende boye ezongawenge quartier latin qu'est-ce qui se passe hmm. on est des frères Flogia aussi sa étude universitaire année oyo Flogia azalaka na une année deux ans osombelaka bonbon lelo oyo asenga voiture akende yango classe papa moi j'en ai marre dans le transport les gens parlent trop tout ça machin si c'est un petit catch 3000 2000 4000 euros moni donc bana basi bakoli mikolo donc bazwa relève na biso lobi place na biso mélodie akomi mandefu lokola ngai akati mpe ka lokola ngai soki obosani obengi ah butuko nde oh. ayebi so te ngai mwana donc euh, Batiraillement eza nango inutile, c'est les, les choses banales quoi. Osangana nde. Les choses banales, c'est pourquoi nga omoni nazala bamisa Wenge tout lobaka ye moko azala motema mabe. So nakutani na bango na bana oyo bakotaki nsima Wenge, bafabricas, nayemba kutu na ye nzoto oyo, nzoto oyo bozomona wa épave, nayembi na ye. Mundibu kutu azalaka na ngai. Comment il s'appelle l'autre là, ayemba yoka Fali bo mona yemba bien wana, Déplique Pomba miziki, comprendre azalaka. Donc ça dit na oyo mosusu ayemba kitoko ka Marie Misambo, nani? Nani? Miel? Hein? Miel. Tayembaka Marie Misambo. Bina Filet. Bina Filet. Comprendre. Voilà quoi, donc ayemba bien bo. Donc ça dit nga alingaka kutu soki moto akutani na nga lokola Bina Filet, namondi nga aleki, nakozala mal à l'aise moko. Nazalaka bongo. Mais Wenge ezalaka bongo. Sikoyo sikoyo eza sale comportement oyo bazomemela future génération alobi. C'est sale comportement oyo bazobenga soki soki. C'est sale comportement, bazodétruire mboka, balingi badétruire jeunesse, tu vois. C'est pas une bonne éducation, eza éducation ya mabe. Bana balanda yango te. Moto aoleka, obeti motu kara, yo mona yango lokumu, eloko mpe eloko te. C'est ça. Succès 2 minutes. Comprendre? Qui n'a pas place. Voilà, donc ça dit comportement wana baki un jour soki nazwi occasion comme ezwalinga boye, eza sale comportement, sale manière. Tokoki kolobela yango teke, tokumisa yango, tovalorize yango. Tala bashege, tala yo mboka nde ekoma bashege ka biso moko, bashege, bashege. Tala mboka nde ekoma, shege akoma kuluna. Na boulevard koloba te. Amoni lelo mo nde tokomisa makambo biso tobanga makambo wana. Sikoyo botiki makambo bashege, bokomisi comportement. Omoni mokolo mbote te, omoni bete kara yango nde esprit buzoba. Tu vois ce que je veux dire? Eza te mpona Wenge, mpona Wenge. Te, mpona bato nyonso kaka po ekota partout. Eza mpona génération future. Totikela bango nini? Lelo oyo nakosala anniversaire ya ngai ou ya mwana ngai, mpo bengisa misie moko, c'est-à-dire ozomituna kutu nabengisa ya logique baya te, à part saisai saisai na papa Makaya na Bidibidi, me baya te. Nabaki mbadi nakoka makambo tabenga su te, nazala kwa nanga, tu vois. Mais c'est pas ça la vie. Libanda bayemaka na bino te, mais bino na bino. Libanda, mais nasala image moko awa, nasala image moko awa na Zambie. Nauti Zambie, nautaki Zambie, nabetaki na mboka moko a Nzambe ndenge alinga ngai na décevaki te. Papa, naki na mboka moko boye, baosenga ngai na anglais nzembo na ngai akiyombe oyo quartier la te, oyo diagnostic nazoyeba te. Ti congolais, congolais biso moko mati tema mosika public abino balingi bete nzembo akiyombe. Ntango kanda bandaki, nabetaka nzembo moko na ntina suka. Yango kaka. Babakilanga bankumbi mame na anglais, bazongisa lingala mame. Tala, toza danger. La musique congolaise eza te, musique congolaise toza tellement fort, mais tomiyebaka te. Tami ekutu ke soki aleki kopesa mbote te, soki abengi koyamba ye te. 12 soki 22. 24 mpe ekomi mikolo, ekomi emati niveau levire. Buzoba, buzoba, kibobolole, kibomoto te wana. Moni yango, tokoteya bana na biso, tokoteya baleki na biso. C'est pas bon. Tozomema génération future wapi na ba 12 na ba 24 wana? C'est pas bon popo omoni. Donc nyonso wana, motu oyo abandaki makambo wana, makala moto aza motu, Nzambe akocharge na ye. Mokolo makambo wana, Nzambe akocharge na ye. Même bana na ngai, simplicité esalaka nini? Bien kutu efongola baporte. Voilà, donc c'est tout. Voilà, donc ngai alingi makambo ezala te. Ngai na misa oyo toyaka na bango bien, tokutana na bango mbote. En tout cas tout le monde otanga nkombo, donc nga na bango bien. Mais nayebi te, ntango mosusu mosusu alingelelala yo nakutu obetanga ata 124, yo moto okoyeba o mpo oleki ndongo na koyemba te, na kobina te, na makambo te. Donc yo moto okoyeba ata 225, yo kaka, ata 392, yo kaka. Ata 900. Ata 900, ye moto okoyeba, comprendre. Vraiment, en tout cas, Jackson Butukondolo, esali ngai plaisir ya trop. Et lelo so mpo olobi osoutenir bajeune, ça va. Petit innocent azokende. Mais pourquoi pas? Ouais. Pourquoi pas? Moi featuring, moi. Komanager mpe ata na nzembo, parce que banzembo ekoma owelelama ah makasi, yo oza na machine mpena ya kobule kokomaka nzembo, me baparolier a bazotya bato na mwa potopoto. Est ce que lelo bato oyo mpe ola mosu otangi bakobenga mpe ke mokubwa na mwa nzembo nanga mpe na babongisela nga, topesanga mwa ligne, oza ouvert? Bon, kasi makambo yango te. Lokola soki obimisi nzembo ya liboso eke esimbi, oza su na ntina ya kobenga su motu puani. C'est ça. Moni mpe tokóma kokende, mais ngai namonaka bato, namona mikolo, namona bacollègue aye pembeni: "Ah yaya, awa nakosala ndeni." Comprendre? Donc baidée epesamaka kaka, et pourquoi pas ngai nakenda koluka Fabregas mpona basolo mosusu. Mais tala komona masolo na suka nango, tosoli na biso bien, abi na suka: "Ah yaya, azala idée moko na studio bo soki okoya aide ngai." 2 jours après, atindi texto, atindi adresse, nakei. Ntango bazoyemba, bayembi yembi na bango, ekomi tour nanga, tala nayembaki, baeffacer nyonso bayembaki. Nzambe aza na olandanga, otalanga, baeffacer nyonso bayembaka. Bivie tosala sikoyo structure oyo ya yo, yango nde ekokani mpenza ke na nzembo. Est ce que ntango ali mbongo ndenge nazota un cas et puis, mais nazoya quand même, apesa nga vie kokende boye te, akamati nga maki mbuba moko bo alibi oyo ayo mpo oyembi. C'est ça l'évolution. Nga soki moto abengi nga na koparticiper, c'est ça oyo esalaka bolingo na biso baartiste congolais libanda. Moni omonaka boye, tokende kaka na Cameroun sikoyo. Dégâts. Comprendre? Tokende kaka na Zambie, kaka to mboka moko boye, omonaka yo moko soki naleki premier tour, napesi deuxième, troisième, omona makambo. Voilà. Donc du coup, yango na évitaka kozala problème na bato. C'est ça. Nakoevitaka mpo ntango mosusu place moko moto ayebaki ngai te, nga moto akala ayebi na ye bina file. Ah, bina file, bina file, bina file. Oh, oh, mais c'est Chipson, non? Mais amoni nga atiaki nga kati. Omoni mpo azota sika na sika, areconnaître kala. Est-ce comprendre nga? Donc c'est ça, yango omoni nga, en tout cas Nzambe abatela biso kaka, azalaka nde azalaka na ozalaka boye. Kaka ezalaka boye. Mutu kondolo, merci en tout cas. Tokende vite fait na suka, baactualité noza nini? Oza na studio? En tout cas, studio esesilaki déjà. Il fallaki tobimisa album na biso Long Chemin depuis mars ya ne oyo kaka. Otiaki Long Chemin, elandi mbala mpe Long Chemin. Non, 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 même pas. Attention, kende kuna te, faut pas arriver là, attention. Nga aza Nzambe, ezali nzela ya molai oyo mutu il faut oyebaka epai towutaka, ne pas toza sikoyo, ne pas tooke, toyebi te, eza lelo te. Bon, du coup, c'est ça long chemin. Dans la vie, il y a beaucoup de choses. Dans la vie, il y a les hauts et les bas. Dans la vie, il y a des surprises. Il faut percer, il faut trouver des risques. C'est ça la vie, c'est ça long chemin. C'est pas que tu viens, tu marques directement. Tout aza na histoire na vie na ye. Donc soki na analyse nyonso, surtout na yebi kaka long chemin. Long chemin ezali album ya 7 nzembo, mais Nzambe apenza sunga kaka ke baconfinement oyo awa ezala te. Donc ti tokóma ba fin novembre oyo, naobimisa première nzembo ya Long Chemin, Nouvel Ordre ya générique. Oza déjà na circuit to ndeni? Mpo babi musique na bino mpe ekomaka likambo ya circuit, mpo nzembo erenie fo circuit. Ah non. Manager moko boye. Circuit. Dieu. Ye aza fin moto ya mokili. Ntango Nzambe asalaki mokili, Nzambe azalaki ye moko. Ntango abelaki moi, abi lumière. Bima. Abimi. Donc eza Nzambe ye moko, tout ça eyaki nango après. Donc moto ako akodistraire nga te to intimider nga ke oh, voilà, moi na baintimidation, mpo tomonaka bato oyo bayaki na baintimidation na ndenge baoleka, na ndenge baokufa, tomona. Me naokamwa te, nyonso namona ekamwisanga te, comprendre? Mpo nayebi amen. Kandi olobaki, kandi olobaki pamboli Afrique, on est en Afrique, c'est normal, hein? Vraiment. Donc naokamwa te. Kisa liboso ezalaka travail, travail oyo nakobimisela bango pendant temps nazwaki so, nakopesa bango image, nakopesa bango yango nakisa liboso. Et deuxième kisa ezali promotion, nde nasala bango promotion etango bango babanda kobina wana, troisième. Donc c'est ça. Vraiment, ouais. En tout cas tozwa ndeni kasi. Numéro eza wa paraître wana, wana besoin na nga, atindeli nga message ya numéro wana, na rappeler tout de suite. Ka nde bozomona oyo eza wana. Kala ezalaka bien, tokokende na osilisa. Dio Mystique, merci mpo tokomi na suka. Kala ezalaka bien, ezalaki ata barando, ezalaki bamakambo ezalaki, mais tokona omonaka journaliste akosala émission normale na Gibson, asali mpe na motu mosusu ya Quartier Latin to motu mosusu ya orchestre mosusu, mais attitude oyo ekoma na biso, no nga mona azongiseli oka na nga ka na biso na bajournaliste, okoma omona o ndeni oyo Temps de la fin, ozokama nini? Makambo eza na Bible, tokoma na temps de la fin, ezali eza bilembo. Tala, mwana Nzambe alobaki na koya na baaveugle baomona ye, bafungola misu nyonso oyo emonaka ekomona, na bakufi bakolamuka, baomona ye. Mais avant ekoma bongo, bilembo, kasi bilembo yango yango oyo ti moi ekotelema, bokoluka ekende eke te, moi efandi wana, bomona ye. Mais oyo baza ya ye ya Nzambe bakozala épargné. Ça, c'est mon travail. Musique kobina public na babina yango, napesaka dime nga butu kondolo, comprendre, c'est mon travail. Mpo nayebisaki Nzambe: "Ah papa, nazalaki na Matadi, okomisi nga teka ministère chrétien po ani?" Nzambe ayebisanga ndenge ayebisaki bango nde bakoalola. Tika boye. Oh, surtout bango yo monango baje monango bakosa, bakosa bino te, c'est la vraie vérité. Balobi bakomona bafaux prophète, kasi bango bokoma kozwa baprophétie ya lokuta. Kasi tala baprophétie lelo oyo, bato bakoma cher, ekoma faible, pasi ekota, nzala ekota. Ah, ma sœur, te béni, amen, mpo oza piaka, oluka bénédiction wana ekokisama. Or c'est du mensonge, professeur lokuta. Moto akomi faible, bilemba suka. Bobunda bino na bino, tobundela nini yango? Kongola abunda ye moko. Namituni question, nalaki mwana moke na ba 10 ans, 9 ans. Oh, nde nini lelo namoni yango? Tala bakuluna, moto alingi koyoka so motu te, moto akomi motema mabe, moto akomi jaloux. Donc voilà, eza batemps ya bilembo. Malade ekoya yango oyo ozobanga vaccin, obanga vaccin po wani? Oh, vaccin na yo na aleki na nguya, vaccin na nga na Gibson na aleki. Namoni vaccin na bibo, natuni munganga: "Ça, c'est pourquoi?" "Oh non, on va te mettre ça parce que par rapport à corona, corona. Maladie." Ah, c'est par rapport à corona, je peux toucher? "Oh non, d'accord." Donc simbaka, nayebisi yo, vaccin yo, vaccin balobi na ngai ke ozokota na nzoto oyo mpo soki malade ya corona eye, eneutraliser eno. Mpona makambo mosusu, ndenge ozokota, soki osalika erreur, omona Nzambe nanga mettre vaccin eselo te. Bobanga banga banga vaccin nini? Vraiment. Donc du coup, nga aza kobanga te, naofungola bato makambo Nzambe. Comprendre, bato bakomi mitema mabe, bato bakomi jaloux. Akokende ndako ya Nzambe, amilati ndenge olati boye, et puis bana basi alati collant corps dessiné, ake église. Ntango asuka na kala, mama ata maputa, bamama akala, akoti ndako ya Nzambe, azipi kitambala, akangi na mutu te, monana te, amibombi. Sikoyo fo monana baboro wana eya ta asuka, to comprendre yango quoi. Donc voilà quoi. Merci Gibson et mon gentil na bango nyonso balandi yo na Capage Télévision. En tout cas, plateau na biso eza ouvert mpo na yo et puis mpona baactualité na yo. En tout cas, tokende Matadi, touti Matadi, pardon, excusez-moi, nde bomoni ka baimage wana. Vraiment, bana Matadi, merci na bandeko nyonso oyo basoutenir ngai moralement, physiquement, spirituellement. Que Dieu vous bénisse, azongisela bino oyo ezali kati na bino. Et puis tokende le 14 na Lufu, tolongwa le 12, tobeta na Lufu deux concerts si tout va bien. Peut-être, il paraît, soi-disant que aboni ke sikoyo te toproduire mwana Matadi pour la première fois na Matadi. Yango baproduire ngai. Donc pour la première fois, trois concerts, moi, trois communes, tout ça, machin banini. Donc nasepela yango tro na lombango. Mbote mingi epai ya Lievin Ndongala Ndonglish, père ya Balifanto, JP Loboko, Bubulu Sesayo, Landrine Tiama, Francis Mavimpi, Francis Mavimpi, Omba Yula, Landrine Tiama, Kokeki encore, Trésor Chanel. Soki nazongi Paris, Dede Mabiala, centralisation de Paris, Bibi Chimanzola, Tatiana Lokolo, Mama Sese, Adelar Miloko, JP Loboko, toboza ebele quoi. Donc vraiment, mbote na bino to Dede Mabiala, Mama Sera Kiama, Chiko Sombele, moteka bilamba ya solo ya talo na mwasi na ye Bebette Kelani Kenge. Donc boatelema ebele. Je vous love, je vous ling, je vous kuzolele, je vous kupenda, je vous kiole. Et voilà. Merci Gibson Butukondolo. En tout cas, photo zata mungongo eza yango bien. Na moto naza na makambo na nga bazoboya ngai. Oh. Na moto naza na biloko na nga bazoboya ngai. Na moto naza na kimbamba na nga bazoboya ngai. Olela mineur. Na moto naza na bashoza na nga bazoboya ngai. Oyebi? Olela mineur. Ah, ndenge oyebi mineur. Eh, kasi na. Non, eza na long chemin. Yo mawa. Toza na long chemin eh. Avant tobimisa nzembo oyo nouvelle ordre, après nzembo oyo ngai oyo eza titre yango ngai, donc ngai ngai te, mais titre ya nzembo ngai, nouvel ordre, ngai, ainsi de suite, ti ekoma 7. Vraiment bozala yango na motema malamu. Dadi oto Chris, mboto na yo ya trop na Matadi ya Eugène Bandumba, mboto na yo ya trop. Eric Luzolo, mboto na yo ya trop. Dodo Nzei, mboto na yo ya trop. Dadi Butu Kondolo, mwana mama, mboto na yo ya trop. Fredi Movoto, mboto na bino ya trop. Bana Lufu, bozela ngai nazoya vraiment. Laura Kiawete, mboto na yo ya trop. Dino Poba, mboto na yo ya trop. Vraiment bino tout quoi, boza ebele, mboto na bino mingi. Après Lufu tokomonana, mais naza na concert moko ya monene tokobeta na kermesse awa na Sosa, kota kimbangiste wana. Donc vraiment wana mpenza na koinvite bino, bokoya ota ndenge nini mouvement ekola. Bozwa bastress soki ozala avant ebima, bozwi bastress soki ozala après, bozwi yango mobimba. Kitoko. Voilà, merci. So nzembo na clip wana tosisi na biso. Merci na baoyo nyonso balandi biso. Mais hein, système wana bovandisaka bato nyonso, yo na vieux Quadra kaka boye, rouge rouge, bobetaka wana nayaka na pa wana. Na clip kaka wana, yo osalo bien, bato bavandi yo kaka na mopao kaka boye. Kende pa ya nganga, Nzambe asambelela yo, alongola yo likanisi etindaka yo boyaka nga toujours Isa Japan. Donc wana eza baœuvre, mais mingimingi nde long chemin. Mama Loyaka mpe bandaki long chemin, toza nango maintenant, azokisa na nostalgie ala mama Loyaka, ola mama Loyaka, cri wana so botelemi boye, ozali bapade bando. Bacri te, mama Loyaka, makambo babrigade na bakérosène na ba CNN. Ambiance ezalaka kitoko. Non, eza baœuvre, eza banostalgie, fo ezalaka kaka, oyebi kaka yango esalaki tokóma lelo boye. Soki yango te, mpo kala nde esalaka sika, jamais ke sika esala kala. Kala ekomisaki biso tokomi ba Gibson et puis voilà. Vraiment, merci. C'était la Gibson Butu Kondolo. En tout cas, esali biso bien, tosololi, tozwi mpe leçon mingimingi, tozwa leçon. Kongo ekende liboso et puis baartiste nyonso baza na même diapason, parce que so bosangani te, to bano baluka kaka oyo bato oyo baleki biso, baye bayibi idéologie, bakende yango, biso tokobalukaka kaka. Mais soki toza na unité, force mpe ezozala. Merci na bandeko na biso lelo oyo. Bandeko mingi bayokende kozwa batrophée, ntango bazonga bazwa te, baoloba nini? Ke eya likopa moko baesalemela biso. Na baanglophone na bafrancophone. Voilà, parce que toza soudé te. Bayebi ke boza moto adéclaré aza te, mpo okoluka, okoluka mopao te, mopao akoluka Wera te, Wera akoluka Jibe te, Jibe akoluka Wazekwa te, Wazekwa. Donc eza impossible. Donc batika bango na bulu yango mpe baodomine biso na mamboka tout, ezokende ndenge wana. Mpo nini yo mpo opesaka mbote oyo? Soki opesa nga te, soki 12 bale, soki nini 12, soki opesa nga 12 te, okutanaki na nga na biso, non, kokende kuna te, mpo kuna bonabo moleki na yo, comprendre? Ntango ozonga bonga te, mais il fallait kuta tuna, mais après déjà luzobolozi. Vraiment. Voilà quoi, donc. Merci, en tout cas on a eu la leçon. Merci, bye, à la prochaine. Au revoir. Hey, avant au revoir, na ba Instagram banini, tobeta nini, tobeta nini? Instagram Gibson Cardinal, Instagram. Ok. Nabandeli Gibson Cardinal on Instagram, Gibson Butu Kondolo na Facebook, Gibson Cardinal El Moridia TikTok. Oyo mikolo bato bayebi na yango te na TikTok na kuna. Donc voilà. Bon, soki na WhatsApp, soki oza contact na nga, nde omona nga na WhatsApp na ngai mpo wana contact. Donc c'est ça quoi. Ok, merci, bye, à la prochaine. Merci. Tentez votre chance en devenant résident au pays de l'oncle Sam, en participant à la loterie Visa 2022 au cybercafé Big Dream, situé au croisement des avenues Itaga et Croix-Rouge, dans la commune de Barumbu, non loin du marché Kabambare. Au cybercafé Big Dream, Il y a toute une équipe de professionnels capables de vous aider à participer à cette loterie avec de cadrage professionnel répondant aux normes des États-Unis d'Amérique. Ici, la prise en charge est assurée pour les sélectionner. Un travail de qualité à un coût réduit sans concurrent. Venez nombreux tenter votre chance. Débutez depuis le 7 octobre. La loterie prendra fin le 10 novembre 2020. Hâtez-vous. Ouvert chaque jour de la semaine, déjà vers 7 heures du matin jusqu'aux heures tardives de la nuit. Cybercafé Big Dream est expérimenté dans la loterie. Une opportunité à ne pas manquer. Capage TV. Capage TV.